ngai les blancs. Donc nauti na mboka ya Frankfurt pona koya kotala cimetière ya beau-frère Emma ezali ngai les blancs. Donc bandeko mosusu baza koya pona une année ekoki yango siko toyo kotia Pierre Tombal na cimetière wana esengo mingi pona bandeko nyonso baza koya ezali malamu mpona biso. Donc moko na moko azoya awa donc toza na kimia. Merci. Cimetière à Boum. Alors toye après avoir kotika nzoto ya noko sunda na cimetière à Boum, tozonga ki lisusu po tosala o tozoko benga Pierre Tombai. Donc cimetière na ye ndenge tolobaka tosalaki yango esilaki. Alors le les premier jour o toye pona ko célébrer ndenge tolobaka kaka Pierre Tombai. Donc toye po to visiter bandeko pe bazali balandi biso pe tozali. Donc en tout cas nzambe azwa lokumu donc nyonso ezoleka na ndenge ya bien ezali liwa yaki. En tout cas liwa place ewutaka biso toyebi te toza mikonzi nango te. C'est ainsi nous devons que remercier le bon Dieu na ndenge nyonso elekeli pe na ndenge nyonso ezokolekela. En tout cas nzambe azwa lokumu oyo tokoki koloba kaka nde yango wana. Ya ezanga ise alidi moi c'est après papi naza moko tozalaka na bamama do na bamazizi pour ma famille lelo toye korendre moko ya bana na biso na biso yaya na biso papa na biso lelo eza inane ya hommage na ye yango toye korendre ye na place na motema me toyebi ke biso nzoto tokoleka oyo eza ya motuya ya kosimba nzambe yango nde eza malamu. Moto akovanda 200 ans 300 ans mais akoleka kaka yesu moko alelaki poliwo ezalaki mpasi paso ezalaka mpasi mais toyebi ke na bomoko kati na yesu un jour tokomonana epai na nzambe nokosunda azalaki noko malamu mpona biso azalaki leki malamu yaya malamu mpona biso. Donc ti ozomona ke tozoya ti bakati ya lita 5 ya lita parce que toujours porter toujours na motema na biso tokobosanaka ye jamais etaki noko ya bana tozalaki na ye frère na biso donc nzambe alola nayebi ke nokosunda aza na kimia mpe asa esika ngwa ya nzambe. Nzambe apambola abatela kimia nzambe eza na libota nyonso. C'est à ledi moi ça fait pas plus. Merci que Dieu vous bénisse. Pamboli nzambe aza malamu mpona mokona lelo. Nzambe alobi topesa grâce epai na ye ntango tozolamuka eza grâce ya nzambe. Et puis na likambo nyonso nzambe ayebaka mokolo ya lelo likambo moko ekosalama. Lelo ezalaki mokolo moko oyo tozobongisa ya mémoire ya ndoko na biso Sunda Emmanuel. En tout cas toye mpona kotala ye posa kenda mais mémoire na ye na kati ya mitema na biso ezali yango toye kotala ye yango tozosenga kimia penza na bandeko nyonso oyo bazolanda biso tosala oyo ezali mémoire ya ndeko na biso na kimia tozopambola nzambe toyebi ete ekoleka malamu kimia na nzambe ebatela mitema na biso na famille na bandeko ya église nzambe penza aleka kobatela topamboli bandeko nyonso bakoya biso nyonso na kombo na Yesu. Merci Seigneur, que Dieu soit loué, que Dieu soit béni na journée oyo. Je m'appelle Papa Sant, naza évangéliste na mboka Stuttgart na Bad Wittenberg.
ensemble en Allemagne pour la gloire du Seigneur. Bien aimé, les lots et ça, le 10 octobre, et tous dans le cimetière à Borum, vraiment pour rendre hommage, comment dire, il y a un frère Nabiso qui est dans la Nouvelle-Équipe. Donc, dans la famille, je pense qu'il y a quelque chose qui est tombeau, il y a des Bible et lobby. Dans la combien de temps, tangu Yesu akundamaki babete bachaki Pierre ya sika libanga bachaki Pierre parce que libanga ne senga simba porte ya tombeau ya Christ, mais après 3 jours Yesu a se kwaki. Alors bien aimé bandeko ba penser na ndeko na bango pe bachaki libanga yango ba mona te famille auto vandi ya ecclesia to ya to participer na bango ensemble. Donc nzamba za lokumu et là on a kolobaka kanazo lancer un petit évangile bien aimé dans le Seigneur. Bible le but est racheter le temps. Les jours sont mauvais. Bolimbisa na zakine koti. Racheter le temps, les jours sont mauvais. Mikoleza ya kobeba. Quelque part nzamba zo bana Israël. Prépare-toi pour le rencontre du Seigneur. Préparez pour kutana bokonza likolo. Wezali demeure ya suka pe zali chemin ya moto wa kutana nzambe. Moto wa kumibate la Bible bete akomona nzambe. Oya kumibate te bien aimé, babito zana deux chemins. Chemin éternel, ciel et enfer. Alors molingami nzamba to ba choisi maintenant on peut se conseil la nanza nzamba ko la pambola pe pambola pa chiko ya mingi il mange pour la gloire du Seigneur. Amen.
Sunda sali batunini sakina kaka. Ayo kaka. Sunda. Nakoka sukota foto na yote. Sunda nakoka sukota foto na yote. Sunda nakoka sukota foto na yote. Zama sala ngoto. Zama sunga mukomo kona mona Sunda. Zama sunga mukomo kona mona Sunda. Zama sunga ngari. Zama sunga nga. Zama sunga nga. Sunda tolera mama na yo. Sunda tolera mama na yo. Lelo ke mona mama na ebiso soko moni mama. Sunda tolera mama. Engina kama kambo na liboto na biso za kate uti wapi. Sunda na bana opekisa yo lekina ngafalo yo kelanga mutea malamu eleka kimingi. Sunda. Nakoma patu konela nzambe na konelo ezoleka mingi. Nazoleka mingi. Basugaga. Nazoleka partout. Nazoleka soutenir la sande. Konela na geso sala partout. Debe sina no Sunda pa yazali. No Sunda. No Sunda. No te no fanda tena Nazara awa. Nazara awa la mona Sunda. Nakoka ko tana longine suti ko kate. Mudiga na pofte na tana kaka. Na tana ye kaka. Atala ye kaka. Nakoma ila lela. Sunda nakoma ila lela kama wa. Nekina noza ki pembeni na ngala nyo sunda uluka Sunda ko ya. Sunda na obima ya otika na anaboya kate mwa malamu. Sunda na ngaboya kate. Sunda ko lo mangano pana ngate na ebite mwa mo malamu. Sunda lo bana ngeno omoko se. Ndio za mama na biso awa. Sunda yo za mama na biso. Sunda bonga mama ngotikinga. Sunda la bana ngasero za mama na biso na mono zoko mitungisa ma. Na tuna kieli kamba bina ngasero ni kama ngopezo tungisa yo za mama sula ngo solution. Sezila ngo solution. Sezila ngo solution yo mto za mama na biso awa. Sunda langai. Sunda langa. Sunda langa. Sunda la koma bilela lela ngamawa. Ebite Sunda la koma mona nzamba bomba ne mukili yango. Sunda la koma mona nzamba bomba mukili. Sunda nzamba bomba mukili Sunda yote. Sunda langa yote. Sunda langa yote. Botika na lela Sunda je. Na lela ka chaque jour na komona nga awa. Na miko kakasute. Sunda sisanga sengo. Sunda sisanga sengo kolata. Akaba sona ina tata ko jarabe na kanisa Sunda na tiki. Na amona ko na usale kinanga mabe. Na usale kinanga mabe. Na amona na usale kinanga mabe. Sunda sisa nga bosa mukili Nzambe. Sunda sunganga. Ozo yokanga Sunda pesa nga kimya. Sunda tika bana na yo. Sunda grâce bayani. Sa bayani mubulu mwete na kangi ya lala. Sunda mukola ngo kangi bana balala nzoka yo zokende. Nzoka kangi bana boyo kende. Sunda langai. Sunda solo ila ngambia solo la Sunda masolo sila kite. Masolo sila kite na nekinanga. Sanga makasi. Na koma sona loti Sunda mukangona na mukile sengo ngabi na mona ile kinanga. Akama prefere na lota Sunda. Na kama prefere na lota ka. Kamona ile kinanga yi mwa malamu Sunda. Omerita ki libulu oyo lelo teswa. Kasi bakoma otuna papa kenda kranke na oze na koya vani Sunda. Sunda! Sunda! Okay na kake na oze na koya vani.
oya bukolo nini sunda bana bazanga papa leki nanga nini pasi na oyebisa yo kolela nange kobo ya bikolo nyonso kolela nange esengwa bato mosusu sunda bato mosusu bazosepela nga na olela nga nalelaka me misu baosepela sunda mpo meza te nzela oyo sunda eza ya motu nyonso moto akotikala libanga na mokili sunda eza te sunda eza te sunda eza te biso oso tokokota na libulu oyo tokotika bana tokotika bango tokotika bango engaye kolela nange ekoma partout akoma kolela partout na mosala ozosala obandi olela okokende wapi obandi olela na buta bona lobandi olela sunda yokelanga mawa bisika ozali yebisa nzambe apesanga makasi nakoka kokosana sunda eza pasi mpona bosana sunda eza pasi eza pasi monatuka na biso monatuka bien boye sunda ya kano ya respect bele sunda respect bele sunda respect na yo eleki ebele so natani te na banyolela te merci nda nosunda mona bisa ekokete nga mona oketika bien na bani leki nange sema no tomoni ka somona miniki bokoka na leki na yo leki nanga bokoka ni makasi boye na miso na bino mike nada leki nanga sunda na nosepela sunda na ngai amoni nesusu wapi amoni na leki nanga wapi sunda bana na yo sunda bagasi batikali sunda bagasi batikali sunda bagasi batikali mwana yo mawa sunda bana yo sunda utambulaka na puseti na bana sena keluka musala na kemaki bana sunda babemaka bana te bakosua yo te sunda tikaka bango sunda nanga biso tozala na mwa kelke minute ya kozela moke parce mowe azalaki na mwasi mpe na bana tokosala likambo te soki mwasi ate parce que lien ya makila ezokangisa alors nakosenga biso todeplace tovanda moke kuna tozela mama eli azoya bon tosala priere soki aye tosalika libondeli todeplace na biso biso nyonso mpe tozala kuna meme amado biso tozala kuna opesa ekiti avanda kuna ezala malamu tozela mama elia ya Nzambe asukotala fota leki na ngati Nzambe leki na ngati biso twana bomo sunda ke bano visita ka iso nzamba permet et biso ndo tozala na bonne santé pour toi pe na famille aussi toi na bango na bana tika
Osuna vraiment, Osuna. Aïe. Deine Liebe werden wir ausleben. Du Deine Liebe ist unter uns, bitte. Papa, komm. Le wein und ich passe wieder mit dem ich weiß, es ist nicht für immer. Toko vivre ensemble bona libela. Nayebi Nzambe azali. Es gibt ein Gott. Yo ozali epai na ye. Ich weiß es. Ich fühle es. Na lotango. Nzambe akosama.
Je pense. Bitte müssen. Deine Liebe wird keiner essen. akufa pe kwanza namona ngalo kole espoir moko ezali nosunda kozonga namona ngalo espoir ezali nokosunda kozonga namona ngalo nokosunda na nga kozonga sunda so naota biloko ya ndako naomona sunda sunda moto amonta biloko mingi so natali rido namoni sunda so natali shirangi na ngai namoni sunda bana bayeba te naka mingi mwana tomoli miso natali rido omwana bandiolela nakomaka soki natali rido na bandiolela nalinga te bana bamona so natali kaka biloko sunda monta na bandiolela so nakoti na bisi na te libenda moko libenda oyo namona nakadisango so natali kaka namoni sunda Ok, tu pusa na casa. Ote puede tirar su loba. Ote cara bueno de inediti. Puede ser inediti. Y puede ser puede tirar su loba. Na compra encima. Da una puerta con gracia. Como le digo, tenga más. Y puedo comer más. O digo, te muero la petu. Ahora que no te la boca de la Sunda. Mwali, moto simba na maboka za gracia. Mwali, moto simba na maboka za gracia. Mabombela gai. Na compone cima. Abandon linga te gracia na petu. Mwali, moto simba na vi. Sunda. Mama. Sunda. Ok. Je pense que... Bible lobby. Sunda tika lele kinanga pona libela.
Sundala kolingaka yo pona libela. Mama doto kotika iloba na Nzambe. Otika na leki na ngapona libela leki nanga. Totika iloba na Nzambe. Ninga kosundo yo bino ina linga kayo. Na bana linga to sundo yo kapasi. Bana linga pete ngana yo kapasi. Sunda na linga tena yo kapasi. Na ina association lo moko. Bola nanga bien. Bomoni chemin o. Ils ont mokolo ya yo, ya ye, yanga. La Bible dit premièrement, c'est la reine qui suit. Amen. Tu peux pleurer. Tout ça a nyonso. Bien aimé, lycée quoi déjà mokona suka. Oya linga kutana ye. Oya kobatela molimo na ye. Oya kobatela Nzambe, ni doit kutana ye. Parce que nous avons deux chemins. Nous allons en enfer, nous allons en éternité. Lola. Ok. L'obit le bac est le moko ya malamu. Oye salami. Et le question. Amen. Amen. Parce que génération en génération, bah au monde a tombé. Il y a une chose parole moko et ça na jeunesse. La autre un livre moko à la jeunesse. Bolimbisa. Jeunesse 35. 19 à 20. Rachel mourit et elle fit enterrer sur le chemin d'Ephrata, qui est à Bethléem. Jacob éleva un monument sur son sépulcre. C'est le monument du sépulcre de Rachel qui existe encore aujourd'hui. Amen. Balobi Rachel a koufi Rachel là qui moi c'est à Jacob. Alors moi c'est à linga qui mingi. Muto ayoka mate ya Jacob. Tant que les gens bala posa na ezalaki ya Rachel. Ezalaki Léa. Alors à balier bayeko bota mwana moko Joseph. Après nzambe yo pesa mwana mususu. Mais tant mwana na botami Benjamin, babeta botama ki na ba douleur na passe et Rachel ayaki kufa. Mais tala likambo lobi na message o babi ki Jacob atiaki monument na cimetière na. Amen. Eza eloko esalami lelo. Oyo maman Madonna famille ba penser que ba kanisa mémoire ya noko sunda. Toye ko kundate, toye pe koloba eloko moko te, mais toye quand même ko za la reconnaissance na ndeko na biso oyo atika biso pe ba ndeko basali mémoire na ipo na bana, po na famille mobima, po mutako utafi, auti wa pa ba botisika ni bokunda ndeko sunda. Ndeko koya akomona. Donc eza Bible ba même Jacob, tombo ya Rachel ti lelo ezali. Tozotanga ngo na Bible. Donc génération na ye ba mona ki yango. Lolenge moko pe o esalami lelo. Alors bien aimé, eloko na koloba kaka toza bana na Nzambe. Toza bana na Nzambe. Lelo noko sunda akendeki atiki biso, lobe kozala ya kuna yanga kuna, mais loko eza important tomi batela na sena tango. Nzambe azoloba na Amos 4. Azoyebisa Israël bomi bongisa pour na rencontrer ya Nzambe. Eza na chemin musute. Peut-être musu bakozwa grâce na lèvement. Parce que Christ mokola koya yebani te. Ba mususu bakoleka na enlèvement te mais bakoleka na nzela ya tombe. Yebani te nani. Parce que calendrier wana Nzambe mutu ayebi yango. Alors oeza ya malamu na reconnaissance ya libota pe biso uti musika to accompagner libota pour na kotala tombo ya ndeko na biso oya tika biso projet et Nzambe yebi pourquoi et sarma lolenge wana Nzambe mutayebi. Alors na Bible so na nyonso to banika ka merci bolam mabe liwa bomoy malade lobiko to baka na Nzambe merci parce que ntayebi vie amo yebi mukolo bota maki mukolo kokende oyebi te Nzambe wana ayebi yango. Mama Mado, mama Eli, yaya Zizina, yaya Zizel, nazo senga biso na bolingo Nzambe to batela mitema. Ndeko akei Nzambe ayebi le pourquoi permetaki yango. Nzambe azoloba kolela na bino na kausango. Pinzo na bino na kausango. Mais pour Nzambe kausa pinzo li, nous devons croire ce Dieu là. Tondi mela Nzambe wana. Eza ba kotinda moto mosu na kati ya libota ko leka ko sala musala ko leka kuto no ko sunda salaki. Parce que linzambo akanga ba trou. Azanzambo oya bongisa nyonso. Alors kimia foma ezala no ko sunda tikabana to yebi soki lisunge zali bana bazana
famille bien-aimée dans le Seigneur, na bolingo nzambe nzamba batela bino, bozala ini utatango kino kwa na Yesu. Yango ça important, bi ça l'amour, personne en moi nzamba ati. L'amour c'est très important et aussi pardonner les uns pour les autres. Pardon est nécessaire ma casse. Au moins inde ko to témoigner minga, to témoigner ça peut ça témoigner dans nos sonda. Ce que bien aimé, est-ce que mukona yo témoigner c'est pour ça. Ou bien ko ça la té. Alors to mi batela to yepena to te ami te to lo ba mingi te et to yendika ko tala musala o famille sali et longo maman mado famille pe moi si na moi c'est amoyi donc musala basali yango et nzamba za lokom. Je crois que frère des ali poser na kata frère et comment mike bande ko bako bosana ye li sous-souté ça important bible lo bien donc to mi batela na linga exko to bondela to tika sika namo na yo Yesu namo na yo Yesu namo na yo na simba yo Yesu simba yo Yesu na yo oh, Alléluia, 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 Amen, Alléluia, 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 Yemba, Alléluia, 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 oh, Alléluia, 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 Amen. Ndoko bisaka bilela lela. Banganza ona nyonso azali kosala tokobanga liboyi na biso tokobanganza la louange de la majesté éternelle des armées car c'est toi qui as fait le ciel et la terre. Laisse que ton nom soit béni, laisse que ton nom soit exalté car tu es le Seigneur des gloires dans le nom puissant de Jésus. Alléluia, le véritable, vénérable, comparable, Yoshua Mashiach, le Père des orphelins et le mari des veuves. Sois béni, sois loué, sois élevé, Seigneur. Seigneur, c'est toi seul, la Bible dit, le lion de la tribu de Juda, le créateur du ciel et la terre. Seigneur, si nous avons la souffle de vie, ce n'est pas par notre force, c'est par ton amour. C'est pour cela que nous te disons merci, car la Bible dit dans le livre d'Éphésiens 5:20, rendez continuellement grâce à l'Éternel dans toutes choses. Mon Dieu et mon roi, cette date que nous sommes ensevelis, Père, avant que nous de connaître cette date, Seigneur, c'était déjà marqué dans votre calendrier, Seigneur. Et nous sommes là pour la mémoire de notre bien-aimé qui nous a quittés, Papa, notre frère, notre grand frère, notre oncle. C'est pour cela que nous sommes là, Yoshua Amashia. Kombo na yo eleki likolo na ba kombo nyonso. Kombo na yo eza Jova Jireh nzambe azo pouvoir pona moto Jova. Kombo na yo esali te biso to kota na mboka ya bawi. Kombo na esali te biso to ya komona événement oyo. Kombo na esali te biso nzambe to ya ko reconnaître Pierre ya frère na biso nzambe. Kolo nazotanga na maloba na yo nzambe. Tango kangamaki na kunda Yoshua Amashia. Babaka ki osete, babeta ki osete makele tanga ki pona peuple na yo. Yawe bakotisa ki yo na libulu, pe batiaki Pierre likolo na yango. Mokili ezelaki, mokili lobaki ete ndenge libanga o ekangami po abimate. Mais le troisième jour yo sekwaki. Et libanga wana bango batiaki ezalaki erreur parce que libanga eza Yesu. Et libanga o etami pona tombo ya frère na biso, ya lali na se na makolo ya Yesu. Ye abomba mina sela makolo na Yesu. Tozondi mankolo molimo na ye esimbami na maboko na yo. Yango na bosani te nzambe.
kokabwana ezali pasi kolo na bikambo naye kobondela mpo na famille nazo recommande libota oyo nyonso na maboko na yo Seigneur bana moyo atiki nzambe na maboko na yo mwasi na maboko na yo bayaya baleki banyes na maboko na yo nzambe kolo simba libota oyo nzambe na bomoyo bondisa mitema na bango babondisa basunga bazala console na mitema na bango papa roi David azali koloba mwana oyo abelaki na salaki nyonso mwana oyo akitenga akozonga tenga nde na kolanda mwana oyo yo lobi ete to se préparer pour na mokolo na suka nzambe moko na moko uta na famille pe na biso to accompagner famille kolo to mibongisa pote mokolo na suka to mona nkembo na yo biblia lobi na ngai to wela tango parce que tango ezali mabe nzambe mokili ezali ya kobeba moyenge bento pambolio na moment oyo to passer na sika oyo to kumiso parce que bateli mwana moko na moko alongaki esika na ekino na sika oyo nzambe tolingi to quitter lié oyo nzambe biblia ezoloba na ngai toza na arme moko epesamela biso toza na ba arme mosusu te nzambe et arme wana ezali makila oyo etangaki sur la croix de Golgotha makila na yo nzambe na bomoi ezobomba mwana moko na moko longa kati na mboka ya cimetière kino kobima na biso na libanda kino na bandako na biso kolo toye na bonne santé kolo toye na kimia kolo toye na problème ete nzambe na nzela ya makila na yo nzambe moko te azwa problème par le nom puissant de Jésus-Christ nazo déclarer yango na kombo na Yesu Mesia kimia na nzambe ebila mwana moko na moko kimia na nzambe kati na ba famille kimia na nzambe kati na bana kimia na nzambe kati na mama kimia na nzambe kati na mama madope longo bana na ye pe na banyesi nyonso na bondeli kimia ezala tikali papu na yo lolenge la aigle e batela libota oyo tozokende na salle nzambe batela banzela na biso tokolongwa na salle tokozonga na bisike zo biso na bamboka epai na to uti nzambe ndenge toye na kimia moto nosa zonga na kimia lokumu ezonga epai na yo na kombo na Yesu Kristo oyo azali mobandisi na nyonso oyo bible benanga azali alpha et l'omega mobandisi pe mosukisi au nom de Jésus basante tolobi amen betela ta Yesu maboko ok awa le tusuki na biso awa je crois que tombo esalami pour na famille pour na ba camarades pour na libota tango stokozwa to passer to koleka na biso mais ko sanga na biso koleka lelo boye oyo esalami nzambe azwa lokumu tozolongwa awa tolanda na toke na salle mpona kovanda moke wana tokoyeba tukadore nzambe moke opesa nzambe merci nzambe apambola biso po ngai kombo na André Ntsumbu navanda na Suisse bon lelo ezalaki mokolo oyo toyaki kovisite tombe ya ndeko na biso Emma Sunda
tokabwana mwa tango po ya atika biso na ne passé mais azaki ndeko moko ayaki na bolingo na biso nyonso en tout cas ngai tovandi na ye ntango molai na Luanda donc c'est vraiment comme mwana na ngai comme frère na ngai donc en tout cas abokwami na nga mingi azala na ngai soki naoloba aza comme mwana po nazala ovanda na ye abandaki kovanda na ngai na bandeko mosusu ya mibali mpe banda ovanda mpa na ngai avanda ya na poto ntango na ye kobala bandeko mosusu ya mibali toyaki na bango esengai batika ngai sikoyo na mwasi na ndako me ndeko Ema Sunda atikala ye na biso na ndako donc ntango na bali tokomaki kovanda na ngai frère Ema Sunda na madame na ngai tovandaka biso misato na ndako madame na ngai mpe alingaki ye mingi yango lelo madame na ngai ye te parce que ndenge toperda ndeko Sunda Ema tokomona yango lokola ndoto yango madame na ngai abi donki soki aye ekosala epasi yango atikali bon ngai lokola namonaka esika tokunda ye te mpo nakomaka retard kouta trajet mosika na Suisse esalaka nga jaba presque ba 7 heures du temps 8 heures du temps nakopema ndeti lobi mpe nalala ye te natamboli butu ntina komawa me na bolingo toyaki nango na ndeko yango toye awa totali tome na ene tosalieki epuis bomona ngo kaka na bavideo ndeko na biso asali bilili kitoko bomona ngo kaka bino mo audition ya mboka na biso ya Deutschland donc azosala bilili kitoko nakanisi ntango bakundaka bilili ye mpe kaka moto asalaka ezalaka babilili moko mpenza ya kitoko donc yango lelo mpe so asali biso babilili oyo bino bomona mpo azali mpe na bolingo ya ndeko bapartage ne mpe mwa ntango mwa mingi a na mboka oyo me topesi kaka nyonso na maboko ya Nzambe eloko eleki kaka Nzambe ayeba kosunga biso mpo toyebi ke tokobosanaka ye te me alongola biso kaka susi mpo tolingaki ndeko mingi donc yango tosengi kimia kaka ezala na ye esika akei na mboka ya kopema apema na kimia Nzambe vraiment yamba molimo ne na kimia mpo ayaki motu moko malamu ndeko Ema Sunda donc ntango nyonso so oza na ye asekaka na ye kaka soki otuni ye akoloba no te ko azosouffrir ou bien nini asekaka na ye kaka donc tout bien donc na ndenge Nzambe abenga ye bon omoni lelo eza nzela biso nyonso totiki ye kaka na maboko ya Nzambe apema na kimia kwa donc moi toke mula ye eza te bon bomonaka bilili oyo ndeko na biso asali epuis topesi kaka nyonso na maboko ya Nzambe kwa abe bakopesa biso nyonso kaka kimia na famille mobimba bon amen mpona nini ezali mokolo ya esengo parce que mokolo ya lelo famille eye korendre hommage na mutu oyo azalaki mutuya na kati na bango famille eye korendre hommage na mutu oyo azalaki vraiment trop cher na kati ya famille na kombo ya papa Sunda tozali korendre hommage na ntango ya kala ezalaki ke toza kobenga babiloko ya boye lokola ke messe de mort mais tozokorrige yango mpona koloba eza messe de mort te mais ezali culte d'hommage culte d'action de grâce culte ya action de grâce elakisi ke ntango bokoti kuna na kati ezali te ke no bozolela o kote yo okenda bondela mpona biso kote yo okenda sala boye ndenge bato ya katolike basalaka non culte ya action de grâce eza ke toye tozokaki tozalaki na pasi mais Nzambe aguérir bapota na biso yango wana toye korendre ye hommage mpe baaction de grâce voilà un peu eloko toza na kosala na pokwa ya lelo tozali kopesa vraiment bafélicitation na biso mingi na kati ya famille na bapériode oyo toyebi bien ke non na bacrise ndenge eza na kofrape bafamille bato ya misala bato ya babusiness mais famille edébloke mbongo mpona kolukela vraiment donc mwana na bango esika oyo etikali adresse na ye ya libela toza vraiment reconnaissant et nous vous félicitons beaucoup. Est-ce que tu peux là hier pour avoir ma carte pour un acte basali gloire à Dieu dans ma combat dans ma toloko
Et dans acte moko vraiment donc il y a makasi mingi. Ngai moko na témoigner quand on église na bana na biso awa bayaka awa na lobi depuis na dans Allemagne ma liboso na vivre en même lobi na itima mado. Na mona na nga bandele basala mo biso neti ngai personnellement pour na lobi biso te information tozana yango depuis to kota Allemagne ezake moto na moto amilengele so bali komona ke na yo okufe bano okoka zonga na mboka parce que soki bakundi yo awa tombo eumela te bakokende kopikola yo e bakokende kotumba yo kozala na esika te mais à partir ya courage ya famille ya mama to ezwi elakisingake bainformation bafike bapesaka ezala toujours ya lokuta parce que minute oyo ndenge batongele pierre tombal etikali mpona libela bana ne ntango bakokola mama do azala te bana ne bakozwa relève parce que wana etikali lokola lopango na ye ya libela. En tout cas nous sommes vraiment donc trop touché na acte wana bino bosali nzambe vraiment apambola bino mingi. Sans plus tarder nakotanga mwa verset moko ya moke mpona korande bible elobi boye Jean chapitre 11 à partir du verset 21. Marthe dit à Jésus, Seigneur, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Mais maintenant même je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Jésus lui dit, ton frère ressuscitera. Je sais, lui répondit Marthe, qu'il ressuscitera à la résurrection au dernier jour. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Dans le Colimbo, là, c'est tout verset 25, il dit nini. Yesu alobi na yeboye, nazali lise quoi, pe bomo. Oyo animeli ngai, ako vivre, attaque aussi à kufa. Amen. Ako vivre attaque aussi à kufa. Seigneur, merci. Limbo la liloba oyo pona banana yo. Au nom de Jésus. Amen. Nako tuna mutuna moko batu boni bakena église batu boni bakena église te boto mama bote. Bo vande nengwa. Izana bande ko bouti ba Stuttgart, bouti ba Bremen, bouti je ne sais pas Ibaral, bisika nous ba Hollande ainsi de suite. Net maman moko to zalaki na lobby accompagner mama do à Strasbourg. Bouti misika ngai naza passer à église oyo nakoya koluka yo te par exemple na Strasbourg par exemple na Stuttgart pona yeto ke non yaka kosambela na église esika nga nazali pasteur parce que nakozwa temps wana te mais mutuna moko nazolinga na tuna yo nani parmi biso tozali awa azwaka temps na ye akolamuka ntongo akende église akomisi nzambe mpe azongi na ndako na ye. Nani na dimanche azalaka akoki kolamuka te azwi bulankete na ye amizipi alali pongi ti azela lobi lendi abandela classe soki abandela ba affaire na ye abandela kayu na ye. Bozali awa nani asalaka ngo nani asalaka ngo te boza wana nzamba pambola bino. Nazoloba likambo moko etaleli likambo ya lycée quoi. Si on retourne en question, mon souffle, il y a mis balé. Mon colonel bosso on m'attaque action. Pour Oya Poto. Au Santa Kindegeni. Mon colonel bosso tango aux aéroports. Il y a Njili, il y a Luanda, il y a Gabon, je ne sais pas où, Afrique du Sud. Au mati avion, Mbalali bosso. Et au yébi que destination est à Poto. Zongana Nasima. Kanisa mukolamo ezalaki ndenge mpona yo. Kanisa ntango omona ete oleki immigration oleki aéroport bakangi yo te okomi esika bato bayambaki yo kanisa mokolo wana zonga so na nsima kanisa yango eteleme mpona yo natuni yo mutuna wana mpona lakisa yo nalobela yo eloko moko mokolo yo kozwa visa mokolo yo kozwa avion premier jour na paradis
ekozala extraordinaire. Ekozala extraordinaire. Lolenge osantaki mukolozo ozui visa, ozui passeport, on mati avion, ozokende destination Paris, destination Amsterdam, destination je ne sais pas où, au coma et sengwana ozalaki na yango. Maintenant joie et sengwana multiplier yango jusqu'à l'infini. Multiplier et sengwana mukolo wana yo ozokota premier jour na yo na kata paradis. Mais nani azana droit, azana promesse ya kokota na paradis. Ezane muto azana promesse ya lycée quoi. Mutu oyo azana promesse ya lycée quoi. Yende muto ako vivre bonheur ya paradis les premiers jours oyo ye akokota. Tango Lazare akufi ba annoncer Yesu sango ya liwa. Yesu alobi Lazare akufite mais Lazare azolala. Par là na banaki koloba eloko moko naza koloba boyeke langage ya Yesu ezalaka différent ya langage ya biso bato. Lolenge Nzambe amonelaka makambo eza différent par rapport ya lolenge biso tomonelaka makambo. Biso tango toza na hiver toza kolela Nzambe azomona biso na hiver te. Nzambe azomona biso na kati na été. Tango toza na été toza na kolela moi Nzambe azomona biso na hiver. Na lingi naloba bien aimé ke Nzambe a minimiser liwa. Or na quartier bazolela na quartier bato baza na mawa bato baza kolela mais ba yebisi Yesu alobi bozali koloba ete akufi nga na moni kaza kolala. Et la kisi bien aimé ezala makambo ebele na vie ya mutu. Tango eyaka bato bamoni yango ke opoli nzoka na epai ya Nzambe oza kobimisa solo ya malasi. Bato baza komona ke en tout cas situation yango na olenge oza komemela yango epoli eza su na ntina te eza na espoir te. Nzambe azomona yango lolenge mosusu. Lolenge wana Nzambe abale komona vie ya Lazare. Nzambe Yesu azomona ke Lazare akufite mais Lazare azolala. Po ayeba yiki soka komi pembe na ye. Oyo yona ya za koloba yango na pe kosala nini ekosala. Confiance oyo Lazare azalaki na yango epai ya Yesu yango wana etindaki Yesu a minimiser situation délicate oyo ekombelaki Lazare. Yesu a minimiser yango abengi liwa na kombo ya pongi. Eza lolenge moko yo papa yo mama ozali awa tango ozali ko tango mokili emoni ke situation na yo ekomi epoli, situation na yo ekomi ya bundoki, situation na yo ekomi ya koloka. Mais soki ozalaki ami ya Yesu okomona ke Yesu ako changer langage wana koloba ngo ndenge wana te. Po Yesu lolenge alobelaka makambo na ye alobaka lolenge moko na bato ya mokili te. Yesu alobaka lolenge moko na bato ya mokili te. Bato ya mokili bakotombola yo mais Yesu amoni ke ozali mutu ya lolendo. Mokili ezokumisa yo ba internet nyonso ezolobela kombo na yo mais Yesu tango atali yo abi ke mwana na ngai aza na kati ya kobunga. Mais eza na bato misusu mokili ekitisi ye mokili ekitisi ye nzoka nde na plan ya Nzambe aza mutu atombwama. Donc Yesu alobaka makambo lolenge wana. Yesu amonelaka makambo lolenge wana. Yango wana bien aimé esengo na mutu oyo amikomisa ami ya Kristo. Esengo na mutu oyo misala moninga ya Yesu Kristo. Yesu akataki voyage po azonga esika situation ya pasi na kati ya famille ya Lazare ezalaki. Tanga komi kuna balobi na yeke Yesu apoli déjà aza suna tina te 4 jours. Bien aimé, bango moko ba propre sœur na ye balobi 4 jours azo pola déjà. Donc na 4 jours wana toko poussa na pembe na yete. Yesu apoussa la ki pembe ya mutu oyo azo pola sans kolata masque. Comprenez le niveau, il y a confiance wana bien aimé. Propre famille na ye balobi apoli.
mais yesu azwi risque ya kopusana pembeni ya moto wana sans ke alata bamaske, sans ke azwa gant, parce que Lazare azalaki moninga na ye. Parce que Lazare azalaki moto moko motuya mpo na yesu. Yesu apusani moto ya liboso pembeni ya eloko oyo eza kolumba solo. Eza lolenge wana yesu ayaka na kati ya bomoi na biso. Ntango moto apesi confiance na ye epai ya yesu, mokili ekoki koabandone banda papa mama bayaya baleki baabandone, me yesu aye pembeni okoyoka va moko ntango pongi ekatanaka yo na ntongo, oyoki mongongo oyoki kimia moko emati yo na motema. Kimia wana yesu moto ayi kokomunike yo na ntongo. Oyoki esengo moko emati yo na motema, me pourtant journée mobimba banayi kolela, me ntango aye tango pongi ekatani yo oyoki esengo moko emati yo na motema, esengo wana yesu nde moto apesi yango. Oyoki kimia moko emati yo na motema, kimia wana moto apesi yo eza nani? Eza yesu. Eloko eza na epasi mpo na biso bato ya mokili nini? Bato ya mokili valeur oyo ya yesu bamonaka ngo, donc ça veut dire eza na bato tominiminizaka valeur ya yesu, tominiminizaka ngo, tomona yango te, mais yesu aza na valeur wana okokompare yango na diamant te, okokompare yango na or te. Yesu aza na valeur moko extraordinaire. Mpo koyeba valeur ya yesu wana, tuna senga nzambe mokolo moko ke Seigneur fongolanga miso na mona ndenge baya kobundisanga na butu. Soki nzambe afongoli yo miso omona lolenge baya kobundisa na butu, depuis oza awa na Allemagne, depuis okota poto omona ndenge nini babundisa yo ndenge nini yesu abundela yo. Bien aimé, mokolo wana ntango kolamuka koloba ke soki omoni moto azotelemela nkombo ya yesu okokanga moto wana okolo ye mpe ogifle ye mpo oyebi valeur ya yesu. nazoparle sur résurrection. Alobi na Lazare na Marthe, alobi na ye ke ndeko na yo akosekwa. Marthe alobi nayebi ke akosekwa na ye na dernier jour. Maintenant nalingi naloba eloko moko, tozotikala na kati ya pensée ya Marthe. Ndeko na ngai akosekwa na mokolo ya lisekwa. Ndeko na ngai akosekwa mokolo ya résurrection nde akosekwa. Totikala na contexte wana. Ça veut dire que moto oyo toye kosalela hommage na pokwa oyo, ça veut dire que mokolo ya résurrection akosala nini? Akosekwa. Mokolo ya résurrection moto wana akosekwa. Po osekwa, il faut ozala na promesse ya lisekwa. Po ozala na promesse ya lisekwa, il faut ozala moninga ya Yesu. Il faut ozala camarade ya Yesu. Soki oza camarade ya Yesu te, oza la promesse ya lisekwa te. Bien aimé, eloko moko na lingaka na yebisa bandeko na oyebi eloko moko na senga epai ya Nzambe. Nabi Nzambe soki ya solo naza na place na kati ya royaume na yo, soki ya solo obongisela ngai place, alors nayebi ke na yo ovanda na nga pembe na yo mpona libela. Vie oyo tozalaka na kati ya mokili oyo eza vie moko ya ba 80 ans, ya ba 50 ans, ya ba 60 ans, ya ba 90 ans. Vie oyo tozalaka na mokili oyo, donc vie moko eza na balimite nango. Bamisusu baza na limite ya 40 ans, bamisusu baza na limite ya 20 ans, bamisusu baza na limite ya boye. Mais vie oyo ekozala après liwa eza vie moko bakonta yango na misapi te, bakonta yango na biki te, eza vie éternelle. Et vie éternelle yango wana ozokota yango oyokaka nzala te, otokaka te, oyokaka susi te. Ça veut dire que vie moko ozalaka na esengo 24 heures sur 24 heures etournaka na kati ya paradis. Mais biso bato ya mokili air moko boye bien aimé, toyebaka te ke non ngai il faut nasala nyonso na welela bokonzi ya likolo baoyo ya mike mike eya kolandelanga lokola bamatabisi na pembeni. Mais bato ya mokili bien aimé komona ke moto ya mokili aluki bamatabisi mais anéglige oyo eza motuya mpo na vi na ye, anéglige eloko oyo eza motuya mpo na vi na ye.
bana ya nzambe esika nyonso yo ozali bino bato bozonga Stuttgart bino bato bovanda na Frankfurt bino bato bovanda awa bino bato toza pembeni awa yeba eloko moko na koyebisa yo sakana na nyonso me kosakana na sali na yo te sakana na nyonso sauf le salut babotola yo nyonso mais sauf le salut moto abotola yo yango te mokolo bakobotola yo sali bien aimé okotikala lokola ozali balo moko evimba me na kati kuna eloko moko ya grave exactement pepera ya pamba bapapa bamama toyekolela papa na biso Sunda akufaki na kati na hotel te akufaki na boîte de nuit te akufaki na kati ya ndako na ye moko e soki nzambe na mawa na ye na miséricorde na ye akokaki kokanisa bolamu ya tata wana nzambe apesa ye repos. Alléluia. Nzambe apesa ye repos. naza koloba yango ntango nyonso ntango tozali kokenda bamatango oloba ete bisika mibale oyo moto akendaka après liwa soit okei na place ya repos soit okei na place ya tourment e naza koloba na kati na église awa nalobi boye paradis depuis Adam ti lelo moto moko akota na paradis te lifelo mpe depuis Adam ti lelo moto moko akota na lifelo te boyo kanga bien ba mama lifelo moto moko na kota yango te paradis mpe moto moko akota yango te na paradis moto aza wana eza Yesu na papa na ye na bavieillard bakatra être vivant baza na paradis mais biso bato mokili nyonso kobanda Adam bakenda bavanda na place oyo babengi place ya repos moto nyonso oyo atiki bomoi na ye na mokili oyo e asalelaki nzambe ntango nzoto ame na ye ezolonga na kati ya nzoto ame wana ekenda kovanda na place ya repos avandi na place ya repos wana moto oyo nzambe asalaki grâce ya koyeba ye ntango azalaki na bomoi moto oyo azwaki ngolu ya koyeba nzambe te ntango aza na bomoi ye wana azalaka ntango nde baye kozwa bomoi na ye bamemi yango na lieu de tourment. Lieu de repos ezali à moitié paradis, lieu de tourment ezali à moitié lifelo. Maintenant baoyo baza na lieu de repos baza kozela yo na nga jusqu'à ce que nzambe akosala mokili ya sika esika bazobenga Nouvelle Jérusalem ntango ekosalema enlèvement esalemi bazo bakei ale biso nyonso tokotine maintenant na kati ya paradis nzambe yango wana bazobenga paradis. Bato oyo mpe bazali na lieu de tourment baza kozela jugement na bango ya suka ntango jugement ekosalema nzambe afongoli lifelo na bademon na Lucifer na bato nyonso baboyaki Yesu na mokili abwaki bango na kati ya lifelo kuna bo bakoti kuna yango wana mwana na nzambe baokazio ya boye ezalaka malamu mpo ete moto na moto aprendre conscience. Okazio ya boye ezalaka malamu mpo moto na moto aprendre conscience. Nzambe na bolingo na ye abateli yo susu mpo ete oyo akoyoka maloba na ye kino na mokolo ya lelo opesaki bato bazalaki na korona mbote osololaki pembeni na bango me nzambe apermetaki teke yo okende oliaki mpe na bango me nzambe apermetaki teke osala nini okende. Eza na kati ya bolamu ya nzambe, eza na kati ya mawa ya nzambe. Nzambe ntango atiki yo ndenge wana eza mpo ete okende kosala business te bien ke eza ya malamu mpo na yo epekisami te kosala business mais raison ya liboso nzambe azobikisa yo, raison ya liboso nzambe azopesa pema, raison ya liboso nzambe azobatela yo butu mpe moi eza mpo ete monoko na yo ebimisa maloba ya adoration mpe ya louange mpo na kombo na ye mpo na bolamu azosalela yo. Muto moko akoki koloba alleluya, alleluya. Nzambe eloko ya liboso atiki yo na bomoi mama mpo ete yo olamuka na ntongo olobela ye maloba ya louange mpe adoration. Nzambe oza malamu
namona nzambe lokola yo te nzambe na lula yo nzambe oza unique nzambe oza incomparable nakokokisa yo na nani nzambe aza na posa maloba wana ebimaka na monoko na yo nzambe soki abikisi yo na bakorona na bakanser na basida eza te po ete olamonga ntongo oyebi mama wana azalaki boye oyebi papa wana nzambe azobikisa mpona makambo wana te nzambe azobikisa mpona makambo wana te touti kolone touti kokokunda kolege na biso paster atei le 20 septembre atei vendredi wana elandaki mais dimanche asalika malaise moko ba asali nini akei asali lisumu te ayibi te aza ndumba te aza escro te aza mumeli bangi te aza sulan te mosali na nzambe asali malaise asali nini akei entre temps bakofi baza na bomoi bango na bazovivi entre temps Maria Wasso bango na bazovivi entre temps bayante bango na bomoi bazovivi mais mosali na nzambe akati motema kei soki nzambe aza kobikisa yo lokumu ezonga epai ya nani soki nzambe azobikisa yo lokumu ezonga epai na ye kobeta tolo te alleluya kobeta tolo te pesa nzambe wana lokumu bato baleki nga na yo na kibusantu bazotika biso bazokende bato baleki yo na nga na baprojet ya bavaler bazotika biso bazokende mpona nini yo na nga tozokontinue vie il faut topetela nzambe wana merci faut topetela nzambe wana lokumu aza nzambe asalaka makambo lolenge alingi asalaka makambo lolenge alingi alobi je fais grâce à qui je fais grâce je fais miséricorde à qui je fais miséricorde nazosala ngolu na nga na ndenge nalingi bino bozomona eke aza kofi nga nazomona elobi akokoma mosali na nzambe yango na bomoni eke azovivre bino bomoni eke o aza lesbienne nga nazomona aza servante ya nzambe ya lobi yango na bozomona natiki ya vivre tala bakalkule ya nzambe bien aimé tala bakalkule ya nzambe ndenge ezali ntango tozolela nzambe ozalaki wapi ntango moninga nanga azokende nzambe ozalaki wapi ntango papa azokende nzambe ozalaki wapi ntango mwasina azokende ozalaki wapi ntango mobali azokende mwana azokende nzoka nde nzambe asali bakalkule na ye mosusu sake moto ayeba aza na bakalkule moko baéquation moko donc eza mayele ya nzambe baluki bato mayele basangani bavandi toluka bele tosala baanalyse nani asala liwa euta wapi nani akoki kosukisa liwa bavandela yango banda ntongo ti pokwa bakenda na mars bakenda na jupiter batambola baplanete nyonso baluka solution wana réponse wana na lelo mokili ezwa yango te moto aza na réponse ya question wana eza kaka nani nzakomba yango wana mpenza na kati ya monoko na biso nzakomba siko ntango ozokumisa ye ozotanga nkombo ya nzakomba wana meme ndoki zongo azotala na liso mabe mpo ntango ozotanga nkombo ya nzakomba papa kosalela nzambe ce n'est pas un match à perdre c'est un match à gagner kosalela nzambe n'est pas un match à perdre frère maman kosalela nzambe n'est pas un match à perdre c'est un match à gagner kende koluka paster na yo ata okima ye kala bino ntango bozozonga basitutuka bozozonga baludivisha feno bien wapi kende koluka eglise no ya kala luka yango zonga luka yango zenga Constance frère deuxième état ya pamba deuxième état ya adoration ya pamba obongisi vie ya bana na yo tina troisième génération deuxième état ya pamba okenda kosala na église
ozobongisa vi ya bana na yo ya bana na yo mpo na 2 heures du temps kota de los masi azali lisekwa asekwisi nyonso ya ngai soki ngai nazopema lokumu ezongela nkolo masi azali lisekwa asekwisi nyonso ya ngai soki ngai nazopema lokumu ayokaki yango eza na motu moko mpe alobaki yango donc jour ya nani enterrement oyebi biso lelo na ndenge baeglise toperda bavaler bapaster toperda bavaler nzambe abengi biso bapaster bato mangala bapesa biso kombo ya bapasta pasta na motema na ye azobengo pasta te azobengo master donc bando makambo ya bapasta wana eya donc bavaler esila sikoyo na papa wana eloko mona bandaki komona so aye kotelema liboso na yo tala bana osala boye sioko bana oloba na ye aza boye soki azorépondre yo aza boye omoni papa eloko wana olobi omoni eza boye tavedike akofongana maboko na ye soki bosilisi kosola na ye afongoli maboko soki mpe ozolobela ye aye avandi asali boye ayoki soki osilisi mpe koloba afongoli maboko akei eza bacaractère moko trop rare eza baqualité moko trop rare en tout cas soki paradis fongolo nango ezalaki epa na nga nalinga napesa ye kende kota me nayebeke fongola yango eza na maboko ya nkolo yesu akopimela ndoko sunda fongolo ya lola akopimela fongola ya lola akopimela mwana wana fongola ya lola te tozali fo tosala dédicace ya place oyo la plupart ya bandeko baza occupé baza na misala baza na tante soki obengi ye azoya donc ere apesaki yo soki azwi retard lobake alobi ye non mama aza te il faut nazela bana il faut nazala boye aye na mwa retard mais sinon te ere apesaki yo yango wana koya bapeinture oyo ye moto atikala ye kotya yango plafond oyo ye moto atikala ye kosisa amen yango wana mpenza peinture oyo kozomona bandeko na nga awa eza loboko ya tata wana eza loboko ya tata wana tikotya yango plafond nyonso wana kuna finition nango eza ye ermo na krake abi non papa ekosimba nzambe ya ndebo wana akei bawe babenga biso bamaster bapasta batikala ye akenda nani so akopesa témoignage ya papa sunda nani aza na témoignage ya maloba ya paster je crois tant tozalaki na cimetière nalobaki eloko moko notre bien-aimé frère na biso atiki témoignage ya makasi alors nalobaki bongo yo na ngai mokolo ekozala mokolo na biso ekozala ndenge nini bien-aimé ce que paster alobi eza vrai bato bavivre na ndeko na biso mowei sunda bamona première fois mpe nga na kutanaka na ndeko ati oyo asalaka nga epesaka nga malili na nzoto bien-aimé boyebi toza basali na nzambe toza bagene ndenge pasatolaka ntango bazobenga so bapasta bazobenga bamaster ezalaka mpona otyola biso bamonaka edwa bacontrire me molingami nazoyebisa yo bien-aimé eza na nzela mosusu mpe eleki nzela nzambe alleluya
Et ça la rare okuta na mwana moko oyo se soumettre pa na yo. Ozo quitter pa na yo. De kola zaki na ba sens moko otomona mo na ba diaconesse en Afrique. Na ba diacre. Alinga peso pena bota kimba. Mais le mot comment on peut sortir na ba na so ta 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 ta. Oloba ta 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 ta. Alors que le mais na li témoignage pour était à Penga. Bible bin Apocalypse 14 et 13. Et c'est moi qui vais vous faire na Yesu parce que mes sala na bango et kola na bango. Alléluia. Mon sala oya sala ki awa bandeko bazala na action tout sala na Karsoué, tu yambaka pasteur Walo. Azalaka parmi ya bandeko oyo première fois comme en église on a assemblaka. Azwa charge ya musala bandane bandeli tina suka. Alléluia. Amen. Bandeko wewe umitunaka nani pasanta ina oh nani. Bien-aimé, tout songana, tout salisana. Komiki tseza wumote, azalaki na komiki tsana. Kitanza ba otombola yo. Lolende za na tina te. Balobi ta yo ta. Na pesi ta yo peta. Moni na mutika. Na oyebiso. Blato tika pa Yesu atipa pona de. Nenga témoignage oyo. Un jour, ezala pe pona yo, pona ngai. Va témoigner Moussa tout ça. Est-ce qu'une église, on se souvient de ça? Na quartier Vandi, on a kimia. Na bande ko bazo sunga, on a reconnaissance. Na musala bazo sali sali. Place au sala, on a bien bande ko na yo. Moi na lobi moi na y gloire en bibi atana bana miki azaki na respect. Amiko ba masoko pesi moi na respect pour que ça yo. Et pour que ça y respect. Alors tout ça va témoigner tout le monde ouvrière de Kusunda à Tikini Bissou. Donc chaque fois passé, je crois dans la table à 1000, à telle couleur, à Zokansa, Nekoa. Alors, prière na yo prière nanga, negi de comment va gina sima zamba kanisila. Alléluia. Donc kenza bema kanisila Nekoa biso et tous à la béni, puis tous à la boulam pour te côté au conseil à l'école. Amen. Non, probablement on le baptise. Nana pasi. Neke pasi na mikoni. Nanga na pesa merci. Na bande konyo surtout vraiment. Vous soutenez Ngai, vous soutenez Bissou, les bandits de soupe. Merci ami. Bon de la gare pour Nanga. Na kokate, na la partout. Chaque jour de la carte. La 5 ans prière. Nous avons souvent. Merci ami, vraiment la bande de confiance. Merci. Merci. Nous avons la pambola bisonneuse. Nation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Colonanga. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, mon Pessina Nyoso. Merci. Na biso lisusu mikoshi opposition pesi na mbote ebele adie soit la gloire na yebi ete oyo ezali fondation Papa Chico nde toyei koloba toyei tosala na bino elongo bandeko mesana deja kosunga biso na Chico production na fondation Papa Chico ete action tozosala nkombo na yango nzambe balukaka ye tozosala nini na action wana nzambe balukaka ye donc tokozwa bambongo moto nyonso alingi ana posa sunga aluka nzambe na ye asunga biso na 10 € na yo, 20 € no 30 € na yo, to bandango à partir ya mois ya septembre. À partir ya mois ya septembre 2020, si le 15 décembre 2020,
tokozwa mbongo nyonso tokangisa oyo tokozwa oyo ndeko bapesa biso tokosomba biloko ya kolia mpo tosunga mama veuve tosunga baorphelin na Congo topesa bango biloko ya kolia na décembre yango tobandi yango avant mpo eke oyo nyonso tokozwa yango tokangisa tosunga mama wana action na biso tosinomango nzambe balukaka ye tobengi yango nzambe balukaka ye mpo na nini nzambe balukaka ye na Bible elobi na biso na Philippiens 4:6 elobi na biso ne vous inquiétez de rien mais en toute chose fait connaître à Dieu vos besoins en Dieu vos besoins le besoin va posa na biso totel sango epa na nzambe na prière na supplication na ba action de grâce obondela tango mususu molai obondela tango mususu tembele ozwa solution tende kolanga obondela luka nzambe obi nzambe balukaka ye ona luka na mabondeli okota ba jeune et prière obondela epa na nzambe kasoza solution tende kolanga na yenko ebiselo komoko oluka nzambe na inaso otresa nzambe posa motema olela okanisa osala nyonso esengela ki osala ozwa solution tende kolanga mais lelo nzambe ebisa yo luka epe na ba action de grâce oluka ina na ba action de grâce luka na ba action de grâce occasion pesa million na fondation Papa Chico andimi kosunga ba orphelin kosunga mama veuve po anite yo posunga tamuke ozanango po ete nzambe balukaka ye po amimonisama oza na situation to etungisaka yo lelaka ntango nyonso ala problème songolo pakala yo moko oyebinde kolanga obondela ntango molai solution ntango mosusu ozwaki te obondela okota otalisa nzambe olela olakisa nzambe posa motema na yo ntango mosusu solution ozwaka te mais ntango okota na fondation Papa Chico mpona kosunga baorphelin tala bamama oyo mama veuve kolela nano te tala mama oyo ya mokolo vraiment tala mama oyo ya mokolo ndenge azoloba tala ndenge azolela tala mama bamama bavanda ebele awa bana pasi baaluka eloko nini ya kolia yo so okangi motema te ofongi motema na 20 euros 10 euros 15 euros 30 euros pourquoi pas 1200 euros aux yeux obike na ngina sala geste action de grâce nzamba libérer nga mobile na ngazo guérison nzamba libérer mwasi na ngazo guérison nzamba libérer bana na ngambi na balie oto kanga mona na mabota tika na luka nzambe action na biso dobi nzambe baluka kaye yo lukaka nzambe wapi nzambe balukaka ye na ba prière na ba explication pe na ba action de grâce toza na action de grâce thème na biso to action na biso to osala komo nango nzambe balukaka ye luka nzambe na yo mi akomimonisa epai na yo akosunga yo akopesa solution na nyonso oza na yango eza 1 euro na yo, 2 euros na yo, 10 euros, 20 euros, 30 euros, 50 euros, 5 euros, 1000 euros, 500 euros, selon besoin na yo. Oh, ni yo sepel, OPC pas dans Zambé. Peut-être maman ba orphelin, pardon, ba maman veuve, bango nyoso, bazwa te loko ko lia na décembre oyo kanisela bango peut être Nzambe ba luka kaye. Luka Nzambe no tango occasion permettre na action sociale. Luka Nzambe no tango occasion permettre na action de grâce. Et bi combien lelo o bazo luka ba kabela Nzambe bazala makasi wana te. Yo zuma makasi oyo ki pe message yo ndekolanga. Ko bomba ngo pona yo moko te. Luka kabela ba mama veuve ba orphelin ba ali atalipa na mbongo oyo ko sunga bango na bete Nzambe a okanisela yo kolela na ntela na video bien tala mama oyo bazuka mukolo to memela ki bango mo loso moko muke mo tomsona muke mo mafuta muke to huile oto pesa ki bango metala bandenge balobaki binzambe kanisela papa oyo ndo bana muno kona ngali mukade mwanya mubene shemsangu dukama Nzambe apambole makati 1000 fois apambole ye penza to liye kitoko lelo na ntomona te lelo tomoni to vivre mingi Nzambe azala na ye akaba lisusu biso tia Nzambe azala na ye na misala na ye Nzambe atindi ye Nzambe apambole ye makati Zama tombola ye akoma makozi monene amata to sepeli to le to tondi mama oya liboso oya susu atanga mekalano to koya lisusu eza maputa eza ndo kolia to koya susu oya muke boji okende bolia Nzambe oya bino apambola ye na chassi na maboko oto somba wapi na sombi te Papa Chico nde akaniseli biso na pesi merci mingi tala neti biso baveuve boye tozosufrir makasi batata mosusu bazaki mayele te amotiko lopango te
kaka na divakation sikoyo babimiso na ndako oyebi te kobanda wapi kosuka wapi. Papa akaniseli biso na kolia ata mwa mosala ya moke ata kokombola ndako ata nini oyo esungaka biso mpe oluki ndako ovandi na bana. Est-ce que vous avez une autre carte d'électeur? Papa. À 5 millions. Te à 5 millions côté. Merci. Te tozamba aveve tozana ba orphelin benzamba apambola mwana mobali oyo na makanisi oyo achi liboso na biso nzambe atelemisa ye. Amen. Ba député to voter peso mu Congo siko papa o asepela sunga biso bo. Moi message ezali pona ye. Moi message ezali ke nzambe apambola ye makasi atelemisa ye. Abosana kabiso ba veve te. Nzambe abakisile ye bele. Soki akomi mokonzi tokosepela makasi. Amata grade amata tozana esengo papa Chiko esiko ozali tozana esengo na yo makasi. Merci beaucoup. Merci. Tozi komono mama. Mama Mulanga. Ah tozana quartier nini? Quartier Beyate. Papa oya kanisi apesa ata Thompson moko. Olobi ne pa nzambe kola zotala osiko. Papa mbola azala mokonzi monene. Pona ebike soka za mokonzi na kolia na kosepela. Bongo message pa na yo akanisi olobi nini? Yango tozolo bate nzambe apese vi molai. Vi molai azala na nzoto makasi. Ze akoma mokonzi monene. Merci beaucoup. Mbota papa. Olobi nini? Ovana kino andako babengi ozwa mweloko. Olobi nini mama? Merci mingi papa tosepeli tovandi mingi ngunga molai nano tomone likabo yote boluka bamama veve tokufi na banzala toniokami me yo nzambe apesi likabo olukisa biso bamama veve tozwa mbuma ya kolia ya loso papa totondi yo nzambe azala liboso na mosala na evanse ekende liboso tosepeli papa oza nzambe mpenza oyo akoti na kati na makambo na yo papa. Merci penza. Okende liboso. Alobi obozo meka kaka. Izo ya penda ya ko ya obo meka kaka. Message zali. Papa to meka kaka. Sala musala na ona kimia. Nzambe azala liboso no yo. Merci. Pour te prière na bango et délivrer libota na yo. Pour te prière na bango et kangola libota na yo. Pour te prière na bango et sikola makambo no so la king. Kaka na action de grâce oyo ko sala nzambe baluka kaye endeko kotika asimate olukaka nzambe na ndenge ninyo bisolo lukinzambe pa na fondation Papa Chiko pour kosunga ba orphelin na bete nzambe ako récompenser biso nzambe nde baluka kaye yo lukaka nzambe na yo wapi ça 1 franc pour ba orphelin ba ali atalipa papa ya bana ebele Papa Chiko, Papa Chiko, Papa Chiko, Fondation Papa Chiko, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zamberanga, pesa mayele, bakisela intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yowe, na vision yo pesi kolonanga, na fondation pesi oh pesa mayele ya kokamba bangoe, bakisela ye mikolo awa na sena moi, bakisela ye mikolo na sena moye. naloba normalement mpona bato nyonso ndenge toza boye nani oyo na mboka na biso ayebi teke nzala ezali ayebi teke tovivre na nzala bon tobanda tobota malisi ngai naseka mobutu ti lelo natikala bamwana ngo bahistoire oyo na banzela te po pasi ezaka leo te pasi bande bala boma mobutu ti lelo bon mutu lowa mutu oyo papa oyo Chiko fonda ya production azwi likanisi po bato baoyo bazala bamboka mikili bamindele banani bayokola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso awa na kikola bakongo alors mutu oyo aza avivaka na kota bamindele
aza bamakanisi wato soki kutu aki na mbongo ebele so akaki na mbongo ebele akosala bamakanisi minene alokola azwi raisonnement ya kopesa bato nanu ata mika te na potopoto oyo tooleka na nzela ngai aza passager merci nazwi kopela nga potopoto saka na satisfait na kei na ngai yango na koloba mpona papa oyo ke adie soit la gloire ndenge bakoma bilamba na bino eloko na koasa nango ya koloba yango esi c'est ça dans notre église Christ sans frontières Papa Chico production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €. Selon ta... En tout cas, tu as aidé Ndeko Chico pour l'initiative pour aider les orphelins na Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, Nengo Koki, ils bien. Ils ont vraiment une image de aider les orphelins. En tout cas, surtout une situation de orphelins, tout ça. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc, action, en tout cas, tout soutenir. Donc, c'est ça. nayebi biso batamokili tovisaka mingi ya makambo oyo atamoso bafutilité mais malamu yango twana ngo posa twana posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko nomoza na ndako elamba bamateriel ozala ngo posa kokopesa mpona soutien ya Chico production na bana parce que totali namoni niveau Chico asala mosala niveau organisation ezosala mosala niveau ONG ezotambola ezosenga vraiment soutien na yo yo ndeko no opesité yo ndeko no posanité yo ndeko no soutenir te zo vraiment temps au soutenir initiative pour likambo Chico production. C'est un homme sérieux, c'est un homme oaché makambo sa main en marche pour makambo tambola bien pour orphelin bande ko biso bana Congo bazo mo lipa bazo mo place ko tanga bazo mo place ko lala. En tout cas ndeko Chico production papa Chico production azozwa pena makambo sérieux abongisa makambo yo no pesi 1 € noté nazo bondo na buluma nzambe pesa 1 € no eza avantage pour na bana to tiki na Afrique nzamba pambola bien c'est bien pour suivino mbote na kombo na Yesu Kristo toza ba chrétien puis tout ça l'appel na mutu nyonso toza na bonne foi pona koya kotia loboko na likanisi ndeko azwi Chico production aza na fondation asali na nzela fondation wana bana oyo bakufela baboti bana oyo bazalaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo moke azali kozwa azali kokende kopesa bana na mwa lipa kopesa mwa bana wana ntango mosusu mwa espoir moko na avenir alors yango ezokosenga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana biso mo tomonaka nde toza na famille ntango mosusu nakozala na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa eza insuffisant mais na nzela ndeko aza kolona na bonne foi malgré ke oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki délaissé lobi na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tozo kosenga pe tozo sala appel na mutu nyonso tu kwa komona na 1 franc 1 dollar kwa komona na 2 francs donc selon possibilité donc o nzambe a toucher yo a kotia na motema donc tokosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka
ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tofungoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso. Alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo. bakisa 1 franc mpo baorphelin balia ata lipa.